Cinématographique, la liberté. Liberté! Herman Kasongo molimo soki aye mwa mwasi mbe nalinga ye. Ah bon? Herman Kasongo soki aye mwa mwasi mbe nalinga ye nabimaka na ye po mbe nalinga ye esenga amele masanga na ebele alangwa mpo na bakisi na ye. Confirme mpo ozala bakisi. Oui, ana kisi fort Herman. Nga mona yango te. Nga mona abenganga na chambre apesanga bague oyo. Bague oyo. Okabela ba ezwelanga bague wana balobi bague wana bazwaki yango na kati ya chambre. Zwelanga yango. Abenganga ku fils pona molimo toyaka biso na tu bana. Abenganga fils nalati yo bague oza alliance ya nga na yo. Bonjour, bonsoir, bon appétit na balandi nyonso ya Chatila Star TV, la chaîne numéro 1 sur YouTube. Babi chaîne nga, chaîne na yo chaîne na bango balingaka nga, nga pe nalingaka bango makasi na ba opi balingaka nga te nga nalingaka kaka bino parce que nasalela bino toujours mosala ndenge kaka bolingaka nasala. Je dis merci à mon cameraman Yann Mabo balobi cameraman ya lelo, babi cameraman ya lelo bilili pe ya lelo. Merci à toi ma coordonnatrice Nancy Ngalula Motema Kijos Maya na Melen en France, babi maman na Amy et Winner. Ma grande sœur propre, elle c'est ma grande sœur, elle me soutient de loin de près. Je dis merci à notre président balobi président ya sol. Balobi à Jacques Nemakambo, balobi association oyo ezotia bato molunge makasi, veut dire que élection esalamaki dimanche passé et puis alekaki na ye kaka ndenge comme d'habitude ndenge alobaka kaka avec l'esprit positif. Mon président Herman Kasongo, balobi Herman Kasongo milimo alekaki contre président Dacosta oyo agagnaki te ye agagnaki na ye ezo continuer parce que balobaki c'est la famille, c'est la conscience, jeune artiste est conscient. Balobi ya Jacques eza wana toujours mpona kosoutenir ba artiste ba oyo mpe boza libanda bolingi bo adhérer bobanga te, association eza wana mpona bino. Toye te mpo tosala soki nini, toye te mpo soki tocorriger nini, mais toye kaka mpona artiste mosala na biso ekende toujours liboso. Je dis merci à Dimitri Bongania, ye mpe aza wana toujours mpona kocoordonner site makasi. Bocontinue kos'abonner déjà nde nango loba boye, botali na se bakomi abonné na rouge, ocrique oza mobimba. Nayambeli bino Gogan Suprême oyo alingi tobeta ye mwa solo nayeba auta wapi, alongwaki na ye mais balongolaki ye, mais azokosa bato ke alongwaki ye moko, azongi mpe kaka ye moko. Nayebi te azongi wapi, abandi kosala nini. Ye moko akomeka mpe koexpliquer na micro ya Chatila Star TV que je dis bonjour. Chatila Star nde makambo. Bonjour na tous les ben bato balatu na Poto, Europe, Asie, Amérique, Afrique, partout. Suprême Gogan, le king de la presse congolaise, le nécessaire, mais c'est les comédiens yeyo. Chatila Star bambote, Yannick bambote ebele maki bopolaki déjà. Merci beaucoup chef à campagne na Dacosta, candidat malheureux. Bopolaki biso ya parti babengango nini, nini babengango nini, AMP, biso na AMP tosi tolongwaki déjà, donc merci beaucoup. Omoni te ke yo ozalaki un peu na tricherie parce que ozalaki na kati ya comité ya association et puis yo moko mpe oza sous masse ya président Herman, batricherie moko ezalaki te wana na kati ya comité? Rectifie na molo mwa moke, président na bacamarade te, azala na batravailleur. Nga na master Herman te, nali travailleur ya Herman parce que naza attaché de presse ya groupe Congo et puis ya Herman Kasongo privé. Donc so obenge camarade na nga yako neti nao manquer respect directement, voilà. Donc et puis so nga atriche baélection, soki po triche, soki po na kati ya comité mosolo ape na Herman Kasongo bien. Et puis pour bana Poto nafunda ye groupe na ye ya théâtre, parrain nango c'est Herman Kasongo. So nga atriche na triche baélection, ye pa triche baélection. Merci beaucoup, c'était Suprême. Voilà ezalaki na kati ya compte ya Ajak, tomeki un peu koglisser mosala. Suprême, Suprême Gogan anani? Voilà, merci beaucoup. Suprême Gogan, comme on a yé. Vraiment, c'est Aubry Dimbisi Mpia, abotama le 24 septembre. Natuni bongo te, wanani? Ngalinga bongo, nalinga bongo. Ba poto ba âge nanga lelo. Ah. Te te, bomba bomba bomba. On a bomba. Bomba bomba. Comprendre? Bomba, pardon. Ah, merci beaucoup, na bomba. Merci. Abotama epa papa Jeff Dimbisi Mpia et maman Régine Kinsala Nsangu epai wapi babota bango bongo 7. Nzambe, nayobi e natuni bongo te, nakozonga ozonga mama. Babota bango 7, aza mwana liboso epa papa na pa mama. Donc nde ezalaka toujours Simon Gogan aye kosala maboke na souci ya miziki, anaye koyemba tellement bien. Mais baparent baobangaka kosimba kisi. Donc moyen okende otika musique eya te, osimba gwa. Mais kamosaka nga nasali théâtre, batiki nga tose a na tete gwezaka nango te. Eza makasi. Merci beaucoup. Apres nasimbaka gwa mpona vraiment na gwa makasi. Na 2001 nazalaki bongo artiste comédien ya groupe théâtral Kilo ya Congo ya 7e bagalance de fer. Na 2003 nabebana mpo nabebani na ye, toswani. Te, wana eza sujet mosusu. Na longwe, nakie na ngai na Shishok Loyenge epai ya ngai yanga nyonso moto mopotre. Napesi mbote na mosika epai navanda na bavia na bajani fai ba Apo Firenze. Par rapport na ye kovanda, nakie na Schéma D mpo ngai atamboli ya Schéma D, Raga TV, toleka na basimize na babeta bango nde nayoki esiko pa mama Epela na Golden, chef à répétition, metteur en scène. On a 2009, 2012 est-ce qu'on a tout fait de Dieu il y a Charlie Nongi vit de loin, mon papouche, papa na Sevi Nongi, papa na Degaouche, papa na Jubilé, papa na La Grande. Donc voilà. Merci beaucoup, Suprême Gogan. Nayebi yo mpe na côté ya micro en tant que chroniqueur wana, olobi yango te. Voilà, merci beaucoup. Na micro napesaka merci beaucoup mpa Matika Songo privé, ex patron na nga, et puis Patrick Engambe. Songo azali na osimba micro lelo ya mpona bato na mibale. Ezalaki bongo na 2014. Masa na ngai yebisinga: "Non, non, Suprême Gogan wana spe olobaka bien, fosala boulot oyo parce que maboke emo efutaka bien te, mais a kote oyo efutaka lelo libumu." Te, yo ngo olobaka libumu oyo eyeka en tant que chroniqueur to ya nga masha bamo te. Ouverture oyo nazwi na kosala baémission na ya théâtre oyo nanyokwamaki, baémission eleki. Malgré théâtre epe epesaka nango mwa mokie, baémission eleki parce que mpo ya nini? Émission nde na batala nga chaque jour na poto, chaque jour batala nga na poto, chaque jour. Merci beaucoup, Suprême. Namoni parcours na yo ndenge omeki otanga yango, outi bagroupe ebele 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 ebele. Lelo oza soki mpe ozali, soki mpe olongwa, toyebi te, tokovérifie yango kaka awa. Pourquoi bacomédien bozalaka baparcours ebele ebele ebele? Oui, merci beaucoup. Même Bible elobi soki liso nzembe mabe, fosala nini? Fo pindola yango, obwaka yango. Wana ezalaka parabole. Donc so omoni nga natangi bagroupe ebele oyo naleki na longo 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 longo, parce que na bande kose retrouver te na oyo nga alingi, parce que omoni tozala. Bino bose retrouvaka te. Oui, naza na vision. Ata lelo nde oza mpe pembeni na président Herman Kasongo, olobi mpe olobaki ose retrouvaki te. Herman Kasongo aza esprit. Esprit badiskutaka nango te, esprit baréclamaka lelo mpa nango te, mpo esprit esprit adirigeaka motu. Aza esprit te, aza motu. Aza molimo. Oh. Naka soki aza molimo. Hein? Naka soki aza molimo, asalaka groupe Congo, tozalaka na Minata. Te, wana tobeta ngo nsima. Entre parenthèse, wana oluka ye moko natuna ye, oconfirme nga ke Herman aza Herman me ya boyi. Koexpliquer yango te, parce que oconfirme nga kaka aza molimo. Nkonga na oyamba ye na otuna ye, bayebisaki nga ke oza molimo. Menga na attaché de presse. Te, koloba te, bombango kaka na otuna ngo ye moko. Attaché de presse Herman Congo, groupe Congo. Voilà, donc ndenge kaka naloba toujours, naza na vision. Vision yanga ezalaki nini? Kozala artiste esui kaka te, il faut nayaka na répéter, naleki na Digital Congo, esili. Non, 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 parce que lele tomona ba Will Smith azalaka kuna mosika, mais awa abetaka masolo na ye. Ocomprendre? Vision na ngai yango wana. Sima koka nazalaka artiste te oyo fo aleka na Digital Congo, aleki na CBS, aleki na Raga, esili bongo, to bateli na CD. Parce que s'il faut le dire, mundele moko te afanda kaka boye apeleka asali pata ya Suprême. Ocomprendre? Mais soki lelo Suprême Gogan asali babiloko moko boye oyo eza idéal, eza bien makasi, ekopermettre motu nyonso tu asala nini? Alandela lisolo ya Suprême Gogan. Soso nakei na groupe moko, namoni ke groupe wana nakei, vision na nga esi na onga na okanisa te, na olongo nakeluka place mosusu. Eza nde tofutela bapale, ofutela pale, bokoti boye, ndako yango etangaka mai, oyo oyebaki te, ofanaka bongo, etangaka mai, etangaka mai ndenge wana, oluka pale mosusu. Merci beaucoup. Moi, je dis merci à Ndaya Maël, l'Africain libre, mon parrain, Balobi, papa Nanga, ou à soutenir Chetila la star, Makasi Moté, ma Sandra Bikoté, la France africaine, ma copine privée personnelle, Balobi, Kalami, Ntebakoli, Ezoko, Manabi, ba chaussure, ka ndenge toyokalaka, ka ndenge ezalaka, ka ndenge ezalaka, Balobi, oza toujours pour Nanga, Suprême Gogan, ba avantage nini okuta na monde ya théâtre. Merci beaucoup. Ya liboso kaka nanu kozala Suprême Gogan, parce que nabai komona nanga Aubry Dimbisi Mpia oyo ezalaki kombo bayebi na famille, na veni to na quartier. Mais lelo Suprême Gogan oyo ozobenga, oyebenga mpona théâtre. Ocomprendre? Donc premier avantage oyo yango wana ya makasi. Nazalaki Aubry Dimbisi Mpia na Dibaya na Kasavubu, Lodja, Inza, Kandakanda, enseignement esuki ye bongo. Mais Supreme Gogan esali ke Chatila asalaka ya manga na émission songolo mpakala ayebaki Supreme Gogan ya liboso yango wana eza kombo oyo ezalaki te ekoma epuis etikali na mito bato ke suba oyo Supreme oyo Gogan. Désavantage. L'avantage na art mpo na nga eza ke nalingaka dendo mingi mais mona pe na pe dendo na kwepa président moko na kwa libaya eya te mpo so na pe yango la bouche afilme nga ata na page na ye bakoma buzoba. Yango la bouche yango azalaka nani? Nga mpe nayebaka te, namonaka mwasi asala buzoba pampa et puis nalingaka te. Olingaki te? Nalingaka te moke te, na yine fort jour na omoni bono azokisa ye. Wawa. Un peu violent. Oui, nga eloko kotuna yango wana Suprême aza violent makasi, judoka abundaka bitumba, mais sikoyo kokoma star nakoma kose réserve na makambo mosusu. Megan ye mamna aloba bien Megan, Megan naswana na ye, nabebana na telefone lokola toyomonana lelo tokoma bapii nga na ye. Donc la bouche autorisée, nalingaka yo te, jour nakuta no na obete no azokisa yo. Bonini oyebaka eza ye? Nayebi ye parce que aza mwana mwasi nadana bainformation na ye. Merci beaucoup. Moi, je dis merci à toi, Mbingazor. Balobi, ya Christian Mbingazor, na kati ya France, ya Christian Mayele, oza wana pona koseni. Gogan, tomeki ozonga esu, bosali association AJAC. Lelo yo poza parmi ba membre oyo ezokoza na kati ya association wana. Idée wana, to eloko wana bolinga bokena wapi? Voilà, na vraiment membre influent. Na membre influent po te naleki ba mosusu, mais parce que ebandela makambo eyaki na miso na nga, biso tobengi bato pour commencer comme na niveau ya lelo. AJAC elakisi nanu association des jeunes artistes conscients. Donc tokeka na conscience ya bato. Tona kaka ba artiste na biso lelo baza na conscience. Lelo koma ata artiste momoni artiste mo omo palpite. Oh, eh nani oyo? Oh, oda artiste lokola ye so na conscient na kopanike te, mais na respecte te ndeko nanga collègue artiste. Ozo comprendre? Mais so naza inconscient na kopanike na buzoba na loyenge. Or ah oyo tosalaka lelo bapoto mundele barecommande ye akende sale moko boye, akende basexe ase distrait mpo maladi mo elongola motu. Eza très riche tomo bafole na kini mpona kozanga, mpona matolo, mpona kosengasenga. Ah oyo biso osala eza ah moko boza riche osakana te. So ezalaki na poto chati ntango tolelo oza milliardaire parce que eza motu mosusu aobela na hôpital, barecommande ye akende na salle jamais asekisa ye mpo abika. Mais biso tokomo osaka nango le na Congo mpo eza Congo mpo fona beta matolo tolino akopona kata moto matolo te. AJAC ino mpona eloko wana wa moto matolo te. Oza artiste, il faut ovivre no na art na yo. Lelo oza na groupe ya théâtre, mais est ce que baœuvre oyo osala kokomaka eza protégé, oprotege baœuvre na yo? Non. So AJAC eye mpona koévoke no Chatila star présidente kende koprotege baœuvre mpo lobiso bayibi yango, ozwa raison. Mais sikoyo moi teke ndenge tosali association oyo nde baloba makambo ya bajeune esimbaka vraiment makasi makasi te. Soki lelo bamikolo wana baza mpe influent na mboka na biso nde toyebi, so bameki mpe kosala biso coup de pouce, omoi teke AJAC yango ekopanzana nango mpe. Koloba ke bajeune bayokanaka te, nga na boya yango na point ya liboso. Pour preuve, soki bande tozalaki ebele, tobande makambo mosusu balongwaki, mais à partir ya élection na informe yo te, communicateur ya association babengi baozonga. Oh, bazonga? Ocomprendre? Bazongeli nini? Parce que bacomprendre ke bazali bainconscient, sikoyo bakomi na conscience. Donc bajeune bayokanaka te, eza libanda ya koyokana te, mais na AJAC yo mbata pa nayokana no te, esimba te parce que eza na loi. Eza wana AJAC eyeli te mpona kolongola conflit ya Sinclair Mbikila Mbikila na fe kosamba te. Yango te AJAC eyeli. So Sinclair na fe kosamba bayokana te kuna, eza makambo na bango. Na kati ya AJAC fo basala baservir AJAC barankine na bino boto mosika, mais na kati ya association boservir association parce que nga na rancune oke, nga na rancune, nga na rancune, nga netokanaka te. Nga na ye toyokanaka te. Merci beaucoup hein. Oza na oza euh, attaché de presse ya président Herman Kasongo. Balobi président Herman Kasongo euh, bato ba fuiti pe meko bima mwa mukie, amuta kwiti, amela masanga pa pamba, abina na ba bar, akomema pe a Jacques na biso na ba bar. Pona yo en tant que attaché de presse na ye, un mot pona bato ba diaspora baza libanda, ope bazolinga ba adhérer. Est-ce que notre président oyo biso to élire, est-ce que akozala capable ya kokamba biso ba président nyonso ou pas? Merci beaucoup. Moi, Herman Kasongo, Herman Kasongo, molimo. Soki ye mwa mwasi mbe nalinga ye. Hein? Ah bon? Herman Kasongo, soki ye mwa mwasi mbe nalinga ye, nabimaka na ye. Po nini mbe nalinga ye? Parce que eh, omoni ntango balobaka mabe ya mutu sikoyo place moto avandaka boye babi mabe na nga nasala nao boye masanga ambiance milangwa ezo faire partie na association te. Ezali vie privée ya Herman Kasongo. Alingaka bière, alingaka chimbo. Ntango mosusu nde balobaka na moto bakisi esenga amele masanga na ebele, alangwa mpona bakisi na ye. Confirme mpo ozala bakisi. Oui, ana kisi fort Herman. Nga amona yango te. Nga Herman abenganga na chambre, apesanga bague oyo, bague oyo. Okabela ezwelanga bague wana. Balobi bague wana bazwaki wana na kati ya chambre. Zwelanga yango. Abenganga ku fils mpona molimo toyaka biso na tu bana. Abenganga fils, nalati yo bague oza alliance ya nga na yo mpo servi mosala na nga ya groupe Congo bien. Est ce que makambo ozoloba oyoki bana ne mpe baza awa nde bazolanda biso na nsima caméra? Oui. Donc yo babengi yo fils, Je confirme. oza no na kati ya groupe Congo te, baobenga yo fils, baopesa yo bague, bana ne baza na nsima caméra bacontent te. Esprit edirigeaka motu tout lokola mwana, pas esprit ezalaka na papa te. Herman Kasongo aza molimo, aza esprit. Ana to abenganga fils, France prostene. Ntango Nzambe abengaka Abraham likolo, Abraham, Abraham longwa epai ya parent na yo, kende bisika oyo olingi okende, nga na kopambola yo. Okoprendre esprit eza esprit. Apesaki nga bac oyo eza lens ya travail ya nga na ye comme tel attaché de presse na ye à vie. Et puis à vie. Ah non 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 non, nga mpe nakotisa dossier. En tout cas balobi ye aza attaché de presse à vie, nga mpe naza attaché de presse, nga mpe nakota nakota te. Baopesa nga, baopesa nga yanga, eh, baopesa nga. Voilà, Herman Kasongo. Omonaki yo nde oza ya vie te. Herman Kasongo na kisi ebele, donc à travers Jacques na kisi na ye. Aza mwana moke nde bobengaka ye, amuta kuizi nde bolobaka, amuta ambiance, mais Congo ke 2 ans ebimisi plus de 10 stars. Chati la star na sérieux sikoyo, caméra pembeni pembeni na nga na belo mwa mokie. Lelo toyeba bamasiya, bavieux bamasiya basala batete kala, masiya niembo napesi mbote na mosika. Toyeba bato ebele na théâtre, mais lelo lokupa Herman eza na plus de 10 acteurs oyo abimisi bafutela bapale. Omona mwa moke lokola feko afutela pale, ntango mosusu papa mwa mokolo ya kala afutela pale te. Mwa teka afutela pale, azali mpa ya nsimi afutela pale te. Teka nga nayebi teka mpa ya nsimi, c'est mon petit epai ya nsimi afutela pale te. Mpe Herman afutela pale, bachef Galti Lutala acheye à l'aise. Papa mutu oyo astabilize groupe ndenge wana, soyesanga wapi masanga, wapi kuti na ye, wapi soki okuti na ye oyomela masanga te. Ntangelanga de acteur oyo afutela pale, bomo baza na bango te. Ocomprendre, masanga eza rien à voir na mama oyo tozosala. Tosalema mamutu la tête. Herman aza mayele te, Herman azoba maa na sagesse. Herman atanga te, maa na sagesse. Oui, je préfère mutu oyo atanga te dirige nga mata na sagesse ke mutu aloba bafrançais ebele asage te. Parce que okoya lelo boye, olobi bafrançais boye, papapa nakei bato bambi libanga na vitre ya bato pale ekufi, bakangi nga. Chati la star, Herman abimisi Bintu la star. Lelo Bintu azu star ya groupe Congo te, akomi groupe, akomi star même ya groupe na yo. Soki na propose okobenga ya jouer na abimisi ye. Groupe Congo. So wapi masanga oyo, masanga masanga na kati ya makambo. Merci beaucoup. Nayebi ke okotela ye ka parce que oza attaché de presse na ye. Pardon, nakotelaka Herman Kasongo te, parce que koloba te nga alinga Herman Kasongo koleka vie de loin. Koloba namoni yango te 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 te. Namoni yango te, mo cameraman amoni yango. Vie de loin abimisanga, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Tozongi na yo kasi lelo ozongi epa président Charlie vie de loin. Ozongeli nini? Po okendaki déjà, fallait okotaka na groupe Congo. Non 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 non, nakoki konga na attaché de presse na comédie na acte comédie kuna te. Epa Charlie Novile nakendaki parce que namonaki eno simba te. Papa bachef comité na ye koambre masolo. E lelo nasoli na président na nga. Tout est en marche. Nazongi mpo nasala mosala na nga. Siko ozongi, okotikala soki olongwa te. So nayebi ndenge wana okoza o, parce que lobi mpe kosimba te, na longo lisusu, nazongi nao travailler. Merci beaucoup. Hein. C'était Suprême Gogan Otomeke pe kobeta masolo na ye et puis na masolo ya Aja, quelques salutations na bato bayebi yo. Merci, napesi mbote na bandeko nyonso ya Jacques oyo baotravaille nyonso na Jacques, bozalaka soudé. Nayebisi bana nyonso ya poto, je suis de retour chez mon père Charlie Nongi, vit de loin, tout fait de Dieu ezongi, nazongi kuna. Merci beaucoup na Herman Kasongo Milimo, mon papouche. Merci beaucoup. Hein. Oh, naboki banga, oh, oh, oh. Esilika pa Herman. Miso na nga. Ah, miso na yo. Obudenga. Obude micro na nga. Merci. Ah, yo budenga mais faute. Ok. Merci beaucoup na Shekina Vumbi. Maman Conscience. Merci beaucoup na yo, Wifi na Lif Maman Sociale. Merci beaucoup na président d'Acosta, Moukina Cédric, autre travail dans le comité, président na nga Maël Belé, ba français. Tel père répudiera. Merci beaucoup. Ça, c'est les paroles de mon président, président d'Acosta. Ah. D'Acosta Moukina. Donc, ma français, moko, et puis, ma association, ata na dictionnaire, to luka, to luka. Bon, nga luka, luka, mon athée. Mère Gogan, Anuarite Gemena, la carte de Chicago, Mère Gogan, Wivina Lifi, Shekina Vumbi, Dimitri Bongania, Sinclair, le capitaine de la presse, Megan, la Megan, a aussi Suisse refoulé, Anakin Awa, Yannick, les corrompus, Yada Costa, merci beaucoup. Merci beaucoup. Moi, je dis merci à toi, mon caméraman, bah oui, les corrompus de président d'Acosta Moukina. Moi, je dis merci à ma fille chérie, Difani Amunazo, maman t'aime beaucoup. Je dis merci à Sperfi Teka, mon bébé, qui est là, moi, dans le groupe Congo. Au capitaine de la presse, au capitaine de la presse, Balobi, à Kenda qui Suisse va refouler, était ma zongi parce que Moussala Bengi, Balobi, Moussala veut dire Zaka Moussala. Oh, Azana toujours pour Nakosa, Moussala Kito. Aza wana toujours, papa apo bongani ya balobi bolingo ezalaka na poto, bolingo na kini ezalaka te. Babi yo nde moto oloba bongo. Balobi bosabone mingi mingi na Chati la Star TV eza wana, et puis na Bongani ya média toujours pour osala mosala kitoko kitoko. Mon président de la Jacques, président Herman Kasongo. Ah non, milimo. Balobi yo oza milimo. Nakoluka yo aya tosola so milimo eza nini. Soki milimo eza nini. Merci à mes parents, maman Césarine et papa Maniko. Moi je suis là toujours beaucoup pour s'abonner, pour le soutenir, pour le simba, pour na maboko toujours na kelikolo. Ndaya Maël africain libre, mon parrain. Film ekala mingi te, déjà na tourné d'ici semaine prochaine. Film ezo banda déjà nani bolingo nanga. Ba fan nanga bolingo nanga. Bo s'abonner film yango na zoya nani bolingo nanga, bokozwa ba surprise ebele na ba terre ebele ebele oyo bosengaki. Bokomona bango na kati ya film wana toujours pendant sepesa bino. Moi je dis bye bye à vous, des gros bisous, des gros câlins. Ah, Chati la Star, groupe cinématographique, La Liberté. Liberté!